Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sana ba pepe congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ete de liboso po ete ba pepe congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebomisana kolanda emission na biso ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba emission na bino obomisana kozela mokolo na mokolo. Lelo tozali na basango oyo tokoyebisa bino ya kafukafuna oyo etali bakombatan ya Londres. Bandeko babolingo, bino bato bomonaka ete bakombata wana nde bango nde bazali basantu, bango nde bazali kobunda mpona mboka, bango nde bazali kosala bamakambo mpo ete balingi peple. Ntango toyebisaka bino ete bato wana balandaka nde bainteret na bango personnel mpe balingi kolela peple congolais na nsima ya mikongo na bango mpona koluka nde mosolo, bino bondimaka biso te bandeko babolingo. Na kati ya masolo yango mpe ba opoza mosusu bango bazali komibenga ba opoza bakoti mpe na kati ya babozoba ya bamakambo yango mpona kotalisa ete bato oyo bino bobetelaka tolo, bato oyo bino bolobaka ete bazala bakambi lobi ya Congo, toyebisaka bino ete bato wana bazali kaka bato oyo bazali bamiyibi mpo ete lobilobi soki bapesi bango mboka lokola Congo. Bandeko babolingo, bokomona ndenge kesi ya leta ekotoboka mpe bokomona ndenge bato mosusu bakobamba bapantalon na Congo mpo ete salaire ya malonga ekozala te, mpo ete bazali kaka bato oyo bazali kopesa bato ba espoir moko oyo ndenge balobaka ete ba espoir ya baba. Bandeko babolingo, lelo tokoyebisa bino boyebaka yango ete ezalaki na opoza congolais moko akendeki na Londres. Bandeko babolingo, ntango opoza congolais wana akei mpe akutani na bakombatan, ayebisi bango ete nayeli bino masolo ya kitoko mpe na ye na bamofuku oyo ndenge babengaka ete mosolo. Alobi ete ndenge na ye awa na ye na mofuku mpo ete ebongi malamu ete tosolola. Nalingi ete tosolola na bino kasi ngai nazali na mofuku, na ngai lokola nazali na mofuku akamati ba envelope oyo ayaki na yango mpe abandi kokabolela moto moko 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 kokamwa. Bandeko, ntango ba opposant congolais to bakombatan baswadisan bakombatan bana oyo ya kuluna bamoni boye, bandeko bakomi panike, bakomi panike meme na mama Landu. Mama Landu bino bobengaka opoza, ntango amoni envelope wana mama Landu alengi azwi envelope wana na libenga ye, ntango aye komona ete bamakambo ya bakongolais mosusu bakomi kolobaloba mpona likambo yango mpe esali neti matamwa nzete, mama Landu asali nini? Bandeko babolingo, mpo toyebisa bino ete ba opoza congolais oyo balukaka nde mbongo, mama Landu asali manevre moko mpo azongisa envelope wana kokamwa. Après avoir bakangi ye, après avoir bayebi ete mama Landu azoki envelope ntango amoni likambo wana elobami, mama Landu asali mbango ake koluka opoza congolais mpo azongisa mbongo kokamwa. Bandeko, bato bazali kobenga ba opoza congolais bomoni wana nyonso tu mpona kaka 350 livres oyo batielaki bango na kati ya envelope. Bandeko babolingo, ba opposant congolais toyebisaka bino ke bazali ba opposant congolais ya maniolo,
tango ba moni kaka ba envelope on a 350 hein ba misusu ba moto mosusu tango tala depuis na umela na kati Angleterre na simba na 350 te ba opposant congolais bazali ko ile biso kaka ba masolo bo kanga motema bo kozwa congo et community histoire ya bible ya promesse kozela ba opposant congolais mosusu ba lobi tango kanga motema te bango nyoso ba weleli envelope ko kamwa bandeko babolingo bino mokanisaka neti biso bato ya zoomel mil tozali bato ya mabomba ntango tolobaka bolobaka bato wana balobaka bamakambo me botuna nano bandeko babolingo mpona toyebisa bino baopoza kongole oyo baza kosakana na milimo na bino mpe baza kosakana na esprit na bino bandeko boyebisa biso ebandaki ndenge nini mama landu envelope wana ekoma na maboko ya mama landu mpe na ndako na ye mama landu azwi envelope ekomi na ndako na ye ntango mama landu wana amoni ake bato bakomi kolobaloba likambo yango esali ndenge emati nzete ale ake kozongisa envelope bandeko bato bakokamba kongo lobi vraimen ezali mpasi mpe mama papa roger napesi yo maloba mama rosalie tolobaki yango malamu ete biso bato ya www.zoomelmil.com ata lelo mokili efingi biso ata lelo mokili elobi na biso n'importe quoi mais tolobaki yango tanke biso tozali koloba makambo ezali juste mpe ezali ya solo bokobanda komona misala ya bato oyo bazali koloba ete bango nde balingi kongo nzambe akobanda kotalisa misala na bango bandeko babolingo bino moko bouti komona pe bouti koyoka mikolo oyo uti koleka ndenge nini ba opoza congolais basali bozoba na bana na bango ya bakulu na soi disant ba combattant bomoni ndenge bauti kopesa bango ba enveloppe tala ndenge bakomi panike bandeko soki pona kaka ba enveloppe ya ba 350 livres bakomi panike boye boyebisa biso mais ntango bakokoma na congo bino mpenza bozali sur bato mpenza bakosalela bino likambo monene na mboka bomituna tolobi lisusu 350 livres moto amoni yango na enveloppe depuis avanda na Angleterre ntango mosusu amona ba enveloppe 350 livres boyete ya kokangama bayeba apesi yango na enveloppe moto akomi kolenga bandeko babolingo boyebisa biso ebongo sikoyo bato ya boye bapanzi garde pona 350 euros nde bato ya boye nde oyo bino bozali koloba ete bango nde bakobunda mpo ete bazwa kongo lobi bakamba kongo me bandeko babolingo tozalaka r moko bato moko tozalaka mpe barealiste soki na babiloko mikemike bozali komona babiloko oyo bango moko bazali kosala mpona kaka mbongo 350 euros bapanzi garde mama lande komi oh non mama lande azwaki envelope mais azongisaki yango bon azongisaki yango botuna bakongolais siko o mitu esalaka botuna question enveloppe wana yaki kokoma na maboko na ye ndenge nini après avoir esala quelques heures na maboko na ye sima akende kozongisa bandeko bomituna toyebisaki bino ezala bamamalande oyo ezala banani bango nyonso tu baza kaka bato oyo baza koluka ndenge nini bakoki koluka likonda awa na poto bondimaka te bomoni yango sikoyo mpona toyebisa bino ete bandeko babolingo boyebaka yango ete biso bato ya www.zoomelmil.com ata lelo bolobi ete tolingi bato wana te mais un jour bokondima mpo ete verite ekotikala kaka verite likambo ya baenvelope oyo etalisi face b ya bato oyo bino bozali kobetela maboko oyo bakombatan ntango toyebisaka bino ete bato oyo bazali koluka mbongo bondimaka te bato oyo bazali na bezwin balela bino bondimaka te bakoyela bino na bakarte oyo bosomba bakarte boyeboye bakoyela bino na makambo oyo bosala boye mpo ete biso tozali yango oyo bosala bakotisation boyepesa biso boye mpo na radio wana nyonso tu mpona kaka koluka kobenda mwa pepe oyo payaki koluka na poto mwa mbongo yo ozosenga na moto ayaki kobwaka ngunda lobilobi awa 10 livres alors 10 livres wana oza kotekele na karte ye azwaka kombie ntango mosusu mpona ngunda eloko mpe ya malonga te mpona nini bokoki koloba te bo bato mpe bazali bato ya mpasi tolingi bino bapeple congolais bakarte tosali yango bozwa yango gratuit mais bozali koteka mpo nini ezali kolakisa ete bozali koluka baresource na bino ndenge nini bokozwela mbongo
bandeko ba carte wana bino bomona ka ba imprime kana ba lobio ba ba combattant to zo ibisa bino ya solo awa na potoko okoki ko imprimer ba carte donc un paquet ya ba carte okoki ko sala tango mususu to lo batam susu 300 cartes okomona tam so ko foute lango tam susu okomona 30 livres kutu mingi okomona tam su 20 livres bon 20 livres si ko moi bisa biso na mutu moko baza ko teke la carte wana soki 10 livres ou bien 15 livres soki to tiene ti ou bien 500 personnes bazui ba carte wana ou bien 100 personnes bazui ba carte wana ba gagner combien bon moni esika baza ko sala mbongo na bango il faut bozala ka mayele yango wana na ko senga na papa Botamba na kote ya technique papa Botamba meka ko tiela biso ba element ya batu oyo ya lokuta oyo makambo ba uti ko loba pona ko telisa lokuta na bango ndenge nini ba wula ki ba envelope a mbongo pe esali bango soni ba komi siko ko tata bana ko loba n'importe quoi papa Botamba tiela biso ba image s'il vous plaît. Tous ana colonel Kamanzango Kabosoka. Colonel, bonjour. Bonjour. Bon colonel Tolingi quand même parce que balandi bazolanda biso bazana posa bayeba parce que Arimer Morizo le kana awa donc tout bien yango pe polémique ezake moka ayaki awa et puis akutanaki na bino ba combattant et puis esalaki que moi ba enveloppe moko elekaki siko bato balingi batuna ke comment muta ko ya ko kutana na bino et puis mbala moko atia ba enveloppe Angers et que avant réunion abimisaki ba enveloppe ya mbongo ba enveloppe a présenté ba politicien a présenté pour na ba combattant a présenté pour na ba ta presse a présenté pour na ba tunyo soto ba sur place wana ezali ka ba combattant te ko ezali vraiment ya kitoko te na misu ya bato parce que na politique okoki jamais ko présenter ba ta enveloppe parce que na enveloppe on ekoto ozala na 10 livres, et qu'on soit à la 1 million, et qu'on soit à la 100 millions, et ça est déjà imprudence. Imprudence, oyo, bande konabiso, ba jouaki.